Mbote mbote bandeko, eza ya bino molopeli mama Argette na telemiso mpo napesa bino mbote mbote na baabone na ngai nyonso oyo mpe balali biso tosi tolamuki na mboka Australia. Nzambe apambola bino, alamusa bino. Totondaka nano mpe merci na Nzambe oyo apesaki biso epema oyo tolali mpe tolamuki lelo. Nzambe azwa lokumu baya mwasi. Ok, naza na mingi ta koloba te kaka lisolo histoire vrai mama. Histoire vraie ba papa na ba mama tango nayokaki yango epesaki nga pasi mingi na motema. Nabi na kotika yango te faut tosolola na ba abonne na biso ba ya mwasi ba ya mobali. Histoire moko esalami na Londres nayokaki babeti oyo mpe basi bayoki malamu na bango bazwaka mateya oyo mpe nano bayoki te lokola ba abonne na nga bato mosusu toza na bango oyo balandaka ngai balandaka Red Kilumbu Shembo TV bayoki epai na ngai lisolo moko ya pasi Mama abimi na mwana na ya mobali. Quel kindoki. Quel courage mama. Omatisa mokolo makolo na yo opanzaka yango lokola makayabu. Mwana akotaka yo. Obimisaka bilamba liboso ya mwana. Eh Nzambe somo zeyi eh. Mwana yo oboti. Obombi ye 9 mois na libumu baya mwasi. Obandi nanu na zemi makila ekomi mutu. Lelo mwana na akoli. Lelo banda kobima na mwana wana. Quel kindoki! Oh Seigneur Jesus-Christ. Mawa na mama wana kati ya Londres. Oyo pe na kati ya Londres basi bayebi lisolo wana. Bayebi. En tout cas mama il faut publier ata photo ne bamona asambwa. Mama mama wana banda kobima na mwana mwana aza na 16 ans. Eh, baya mwasi. Quel kindoki? Mwana ya mobali eza te ke mwana kodefa, eza te ke mwana oyo baye na ye aya na ye na aya na ye na libala Ke nini mwana na ya bota. Hey Seigneur Jésus-Christ, c'est quoi ça? Mokili ekomi mabe, bokomi ekomi na suka baya mwasi na 16 ans bandi kobima na mwana wana. 16 ans, je vous dis bien, mwana na ye moko atémoigne ti mwana akomi na 24 ans, mama azobima na ye kaka azwi ye mwasi. Mama yango sentiment nini banda okoka okoka ze kutu okoka sentiment te ke mwasi ayokaka na mwana oyo yo moko osali, oyo yo moko oboti. E obomi papa ya mwana wana. E Nzambe, obomi papa ya mwana wana. E quel kindoki! Mwana pe kote mwana ata oye ko temoigner oza mwana moko mabe depuis 16 ans oyo mama abandaki kozwaka yo depuis 16 ans petit garçon okomi mokolo eloko nini esengaki tata bande ba camarade ya mama mama na azangi bandeko na Londres te oyebisa bango ke mama asalaka nga asalaka boye mais yo mpo obombi sentiment na ti 16 ans okomi na 24 ans après 24 ans nde okobimisaka nakobima na mama na yo omoni bana kotungisa yo hi oza mwana mabe oza mwana mabe to bayo mpo olingaki yango omonaka Afrique du Sud ya mama na yo ke mamba mama botyana na place na bino bomityana na place na bino bomona kaka mwana oyo oboti ozozwa ye azosimbo dans tous les côtés Mpe azokotisa sisi mpe makambo na eposa ne nyonso na kati. Okoka yango elengi, okoka yango zeyi, to okoka yango nini? Mama na Londres aza mama mondoki. Baya mwasi baya mobali baza na foto ba publier ye. Mokili eyeba ye. Quel ndoki! Quel ndoki! Mama mpe afandi azime mwana ezalaki kotungisa ye, asali nyonso na kotungisa wana nde sikoyo aye koyebisa aye koyebisa ba basali ya Nzambe baya kosambela ye depuis 16 ans ozalaki wapi ntango okosata 17 ans mama mpe akoma kolongola azwi soki asokoli mai bakoma chambre moko akoma kolongola bilamba liboso ya mwana mwana amona les choses asokoli mpe mai ntango akosokola mai bakoti basali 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 babwaki ekoti mpe pa mama mwana mpe ayoki bien mama mpe ayoki bien baya mwasi. Quel malheur, quel malheur, quel malheur baya mwasi oyo mwana aye komilukela oyo mama wana eza kaka condamnation ya mort mbala moko bandeko. Hi mwana mwana omona biloko ya mama balobi biloko ya papa mwana amona te yo mwana okende komona atako mama na bino azalaki séparé divorce na papa na yo. Hi basi bazangaki mama akoma kotia zuwa baya mwasi mama akoma kotia zuwa soki bakopine ya mwana baye mama ayokaka zuwa te akobengana bango ti mwana kosila na bakopine na ye. Ti mwana akomi na 24 atali ezosimba te. Nzoto ya mama oyo aboti yo esika obimaki ya mobali na bengo ya mobali okesi komona yango ntango obimaka bomwana ozalaka bebe ebimaka kutu omonaka te ozobima moyebi te biloko nini ezalaka na kati me obimi lisusu olingi oya kodecouvrir okesi kodecouvrir kote oyelaka. Quelle malchance, quel malheur, hein? Wana eza likambo ya kolimbisa te mpenza. Nini mama ya Londres, nini esimbaki yo? Bazotanga kaka mama ya Londres, bazotangela biso nkombo na ye te. Botanga nkombo ni bopublie ye. 2020 yango ngambo nini? Mama mibale ebele batondanaki na kati ya Londres na bazowayawaya. Mindele bazali wana bazowayawaya na bakoko bamitama esi ekita. Omonaki bango te kaka mwana na yo? Nde oyo ozwaki obiki ya kozala fiance, kozala mobali na yo. Oyokelaka mwana zuwa soki bakamarade na ye ya basi baye bakopine baye obenganaka bango. Ekomi kosala yo zuwa, otula mama, ata kotula yango okozwa mwana no oboti te. Esika obimisaki, obimisaki mwana amonaka ata azalaka miso kokanga, mais ntango mwana akomi mokolo afongoli miso ake komona kote abimelaki, amoni ba matrice ba trobe biloko nyonso akati. Quelle malchance, quel koloka mwana. Mwana oloki mwana na yo, moya mwasi oloki mwana na yo, oloki, oloki mwana na yo. Nini kaka? Nini kaka baya mwasi? Eh, poto mabe, eh, poto eleki na Afrique mabe, eh. Poto nde eza na makambo nyonso ya mabe mpenza. Ti ekomi na bamama bozwaka mwana ya mobali. Eh? Mwana mobali, mwana mabe, mwana mwa mobali, eh, bobeta te egogo na mutu bino bato ya Londres. Eh? Omonaka biloko ya mama. Soni te. Baya mwasi nazoka kutu kobanda nasisa lisolo yango te. Na kati kaka na mpo ezopesa pasi. Nasengi na bino baya mwasi oyo akoti na emission na ngai akota mi abonne botia commentaire bopesa conseil nayebi ke conseil nyonso bakopesa kaka bakobenga mama ndoki asola ndoki a mama moko bien te ndoki botiela biso kombo na ye botiela biso elongi na ye tomona ye tokalifie modele nyonso esi mama ndenge nakotambola sopa baninga akotambola biso na bandako ya bato na banzi te mpo mwana no nde osala nini sikoyo mwana camarade mwana moninga nokosala nini soko panzi okopasola ye nyonso, Okobimisa ye nyonso ya kimobali. E Nzambe alimbisa, Nzambe alimbisa mwana. Ntuka basala Nzambe, osambela mwana na makasi, boluka mpe mama wana. Eza lisumu monene, eza kindoki. Babenga yango zombi ya mama. Toyebi ndenge tokokalifie yo te, zombi ya mama, Zombi, Bokotokoto bomi abonne eza bino molobeli Arrête Kilumbu Shembo TV ezui ezui soki ezui yo ozaka pe na bitide wana tika luka basala Nzambe soki ezui ye ezui nani en tout cas eza passe na continuer lisolo te nde ezaki lisolo pona beta yango wana bokotokoto bomi abonne na découvrir nga te masolo eza kitoko masolo eza wow. Mabe ya Yarite eza wapi? Nde histoire vraie tozalaki na yango lelo na suki wana bokotokoto see you bye lisolo ya pasi somo eh? Engai ezei mposa kosanza ti mama ya Londres mposa kosanza ti yango nde nafali yango na douche mposa kosanza. Ok bye, bokota bomi abonne.